Thierry bato oyo mpe balingaka nga mingi basinga nani fo tosomba barobo babi tosomba barobo tobeta 1 million mpona bingo bongo ya nini o te sosomi wana bino totika makambo esalama naturellement. Nayebi ke bwana mposa nabeta yango, mais chaque chose a son temps. Et puis bato baobeta yango, c'est normal babeta yango. Ngai na bango toa niveau moko te. Moto oyo ngai nayebi ke naleki ye, ata asali biloko, bamanifestation ya bongo, aza contre élévation na nga. Na activa mode moko boye poubelle, natiaka mambo ya bongo na bapoubelle. Voilà, mais ekomaka nango. Nabondelaki yo, nalingaki te okende, ozwaki décision, olingaki okende, oyoki koluka kuna, obosani yango. Shenga lobi okozongela ngai. Yango normal ya bafruit ya succès, ya bafruit ya réussite. Réussite eyakaka na baapplaudissement te, eyaka na baignorance, na koboya, na bajalousie. Yango nango normal, mais nazwa yango mpenza te ke nalata yango, namona ke naa na bitumba na motu moko. Mpo namona eka mokili nde ezotambola, bajalousie mal placé. Moto mosusu ajalousie motu mpo na telefone. Moto mosusu bozalaka na ye mpe bien, mais aokoka supporter élévation na yo te. Omoni bajalousie moko ya babien matériel. Alors na ngai nayesa bato, tout est vanité. So nakota na cercueil, ezalaki langage na ngai nayesa bato ke okozala na baimmeuble, mais ya une maison qui t'entend eza cercueil. Olinga olinga te, osuka kuna. Mais on voit quelque part que oza parmi bato oyo bakolinga mingi mosala na ye. Si, si. Aujourd'hui, au travers baœuvre na ye mpe otouche mitema ya bato mosusu, bakokanisa lokola mosala oyo ya bino eza kaka loyenge moko te ya moto te. Mais yo okomi ntina niveau oyembeli bato liwa. Liwa wana ezali mpona nini? Wana namona eka mokili nde ezotambola, bajalousie mal placé. Moto mosusu ajalousie motu mpo na telefone. Moto mosusu bozalaka na ye mpe bien, mais aokoka supporter élévation na yo te. Omoni bajalousie moko ya babien matériel. Alors na ngai nayesa bato, tout est vanité. So nakota na cercueil, ezalaki langage na ngai nayesa bato ke okozala na baimmeuble, mais ya une maison qui t'entend eza cercueil. Olinga olinga te, osuka kuna. Donc but ezalaki nalakisa bato ke tout est vanité, nyonso ya mokili ya pamba. Tolingana na bolingo ya solo, totika kosala na bajalousie mpona biloko ya mokili to mpona basuccès. Voilà, moninga na succès, yo osepela te, eza vanité. Lobi koyoya mpe eyokoma mpe tour na yo. Moninga asombi voiture, yo ozosepela te. Moninga asilisi classe, azwi mosala, baengage, yo ozosepela te. Nyonso wana eza vanité. Mais yo déjà esi ekomeli oyo omoni mpe ke bato misusu mpe batelemeli oyo na mosala ozosala? Bon, nga mpena mpona mona moto atelemeli nga, fo aleka nga na effort, fo aleka nga na force. Moto so ata Mais yo moko personnellement, nanu okutani nango te mpenake moto ngo atelemeli, osala ye eloko te, osali eloko te, ka ndenge parmi babiloko oyo oloba awa, esi ekomeli yo déjà? Bon, nga namona yango normal ya bafruit ya succès, ya bafruit ya réussite. Réussite eyakaka na baapplaudissement te, eyaka na baignorance, na koboya, na bajalousie. Yango nango normal, mais nazwa yango mpenza te ke nalata yango, namona ke naa na bitumba na motu moko. Mpo namona mpenza ke naa na bitumba na motu, fo motu yango azala fort ou bien nayebaka aleki nga. Motu oyo ngai nayebi ke naleki ye, ata asali biloko, bamanifestation ya bongo, aza contre élévation na nga. Na activa mode moko boye poubelle, natiaka mambo ya bongo na bapoubelle. Voilà, mais ekomaka nango lokola eya mpena makasi te. Biso oleki yango na makasi, yango wana befe ezala te. Il faut dire que yo mpo créer mwa bato, ça veut dire ocréer mpe bato oyo mpe balingi yo, osali ocréer mwa génération na yo mpe style na yo ya musique et faire accompagner na public na yo. Donc komi mpe na public na yo lelo. Lelo toza ko continuer koyoka bisengo oyo omemeli batu na album owuti oleka oyo parce que mosusu eza koya oyo olancele biso dejà generique tozua temps kosolola yango après awa toleka na nzembo nini? Après awa toleka na Berado. Berado. Eh, amour perdu. Ok, olingi oloba nini na kati? Na amour perdu eza mwasi abanda kobondela mobali. Aseke no oyo mobali na nga malgre matata tobongisa. Mobali abi te tobongisa su te. Mobali akomaki kotala libanda. Or eloko mobali ando atala libanda tango ake kuna amoni kaka eloko yango nando atala yango kaka eza na ndaku na nga oyo en fait mobali mosusu alingi mwasi po na kitoko a neglige mwasi na ndaku mais mwasi na ndaku a mayele maintenant mobali tango akeyi kuna amonake mwasi oyo azwaki a kitoko mais aza aza na ba incomprehension moko ondima te aza na impolitesse tango azongi mwasi sikoyo ayebisi ye nabondelaki yo nalingaki te okende Ozwaki decision olingaki okende oyo oke koluka kuna obosani yango chez nga lobi okozongela ngai. Très bien merci beaucoup tokoyoka yango et voilà je profite pour remercier Gisèle Zinda. Produisaki album na nga liboso et puis yango eproduit encore album na nga libale mais ya mibale mais j'ai eu une chance lala nazwa production moko e proposer ngai esomba album na Donc album na ngai avandi na maison moko ya production bango nde sikoyo bakopona mokolo bakobimisa yango bango bakopona ba site place bakosala ba clip soki bamema ngai na Asie soki na Europe edependre kaka na bango mais produit etekami dejà. But na filet tomonaki ba affiche pe etambolaki il fallait obeta na poto il fallait okende je ne sais pas ezalaki kaka affiche esalemaki avant ba consulter yo to eza pe programme? Te nga nasala fiche te. Parce que etambolaki pe il fallait obeta na poto ba biloko ya ndenge wana. Wana peut-etre eza ba bato oyo balingaka but na filet balingaki ba profiter heure mosusu na vent wana kaka basala pe ba mettre mutu na bango en actualite mais nga moko natikala pe komona yango te pe na kondima yango te. Nauti kobimisa tube na nga moko awa Thierry bato oyo pe balingaka nga mingi bayebisi nga nani faut tosomba ba robot balobi tosomba ba robot tobeta 1 million. Nga na bino bongo ya nini yo te sosomi nga na bino totika makambo esalama naturellement nayebi ke boya na posa nabeta yango mais chaque chose a son temps et puis bato oyo baobeta yango c'est normal babeta yango nga na bango toza niveau moko te. Oui but na filet. Soki tosombi ba robot wana na ndenge ya bien e revese biso mais bato bayebi ke but na filet. Parce que ba robot yango nde elakisi nini? Ba biloko ba robot esombaka ba vie na internet voilà esombaka ba vie donc bato bayebi ke but na filet na boye Akoki wana bon na ndenge ya mabe te naza ko sous estimer te mais toloba na realite nakoki jamais obeta 1 million na jour moko to na deux jours voilà nga nakokende nga malembe sikoyo na na plus de 60.000 na nga nakokende ngo malembe esika nzambe akolinga esuki mais batu wana tellement balingaka nga mingi balingi bakotisa nga na nini wana te tope ba robot tosala 1 million Voilà ndenge moko pe bato bapanzi sango wana mais na fila oyo abeta na poto ezalaki ya lokuta. Ok. Donc nga nazwa na nga production na poto te. D'accord. Ouais. Mais but na filet, c'est vrai que humilité na yo e attiraki yo pe bato, e attirer pe ba ennemis parmi euh, temps ya ba masolo, but na filet aza na mbongo ya kisi, atambolaka ba makolo, euh, makolo ngulu. Donc pour dire que donc eza ba croyance moko boye okota sikoyo yo moko osambelaka wapi? Kosambela na bec eglise na biso napesi pasteur na ngai mbote esika azali papa David Ntsema et puis des fois nakendaka pe pa prophète Polo Dominique liloba atiaka ngai pe loboko et puis nasambelaka susu eglise na ngai pena ya suki ya motema motema na ngai motema na ngai ya pure eza pembe Wana nde vraie eglise na nga penza yango wana. Mais likambo ya kotambola makolo ngulu c'etait du à quoi? Ezalaki circonstance moko e coïncidaki to ezalaki consciemment que otambolaki makolo ngulu? Mituka eza kolanda yo, yo ozotambola ngo makolo ngulu. Yango lelo mokili ekoma na internet, eloko moko ekosalama meme na Bresil nde tofandi awa tokomona yango mbala moko. Je ne pense pas mutu lokola ngai soki natamboli penza makolo ngulu batu bako supporter bakanga ata photo te ou to batia ata video te. Eza eza impossible bamona nga boye natambola makolo ngulu moto aleka non après nga ntango bato babimisela nga babilo ya bongo nasepelaka namona ke baotya nga na line ya ba grand mpo bakoselo makambo ya bagenre bongo fo ozala grand nde toyoka nde banda okosela mpe bato mosusu o JB Mpiana amelaka so asanza asanza ligorodo o Werrason akomaka Soki dragon o fabregas alia papa na maman na bango makambo wana nionso eyaka soki mutu asali makambo emonani esimbi lokola nga pe esimbi ba creele nga. Mpona wana ke natambola makolo ngo nga nayoka gout, bato bamona ke makambo nasali nzela efaki nasala yango te, eya na eloko moko nsima na nga. Donc namona nango normal. Sikoyo mpe bato mosusu baza mpe toya bagénération moko, mais mpe ba mikolo na nga, omona te ke ti sikoyo bakokosela bango na eloko te, mpo basali mpe nano eloko te. Jour mpe bakosala, bakokosela bango. Donc atiaka na neuf, otya bando kosela bato mosusu, bando kosela bango mpe bongo. Wana eza banani? Bato oyo omonaka kaka lokwa bamusicien oyo babanda avant yo to bobeta na bango? Bah oui, toza bamusicien nyonso kaka dans l'ensemble. Bamosusu balongwa mpe ba biso tolongwa, ata na baorchestre na biso te, ata na baorchestre misusu. Bamosusu baleki biso mpe na bala, bakendaka mpe bapoto, bazongaka, mais ya mosusu eza moment oyo Nzambe apermettre nanu te basala succès. Jour sikoyo baolobela mpe komona bango te, mais jour baosala succès, omona kaka ekoma asali boye, aliaki boye, azongisi boye. Nga namona yango normal bato babimisela nga babiloko bongo, parce que naza na succès, Nzambe apesi nga succès, mosala na nga emonani na miso ya bato. Parmi bacollègue oyo bozali na bango epa Fabrigas, banani baencouragea yo depuis album na yo ebimi? Parce que ebeti vraiment, ebeti na Kinshasa, na Afrique, na Angola, na Brazza, na monde entier, na poto, partout. Les gens aiment beaucoup ta façon de chanter, musique na yo mpe ekoti bisika ebele. Parmi bato bouta na bango epai ya Fabrigas, bato bafélicita yo, baencourage yo, eza banani? Presque tous les masters. Omoni, okotanga mosusu 3 4, otangi moko te, ebima neti. Mais bato presque baacoustique, Dizamatch, Baseda Kapo, Bagiscard Zanuti, Materazi, Materazi kutu ayaki ntina concert nanga, Bathierry Migler, ba 3 jours. Ye kuta ocokoma azolanda sikoyo. Voilà, 3 jours, Air Force One. Materazi. Materazi 6 étoiles, voilà, akoma 7 étoiles, 7 étoiles, voilà. Baencourage nga. Ah, c'est très bien. Donc là, tu as le soutien au moins de tes collègues. Et puis maestro Fabregas ye moko pas soutenir nga. Exactement. Soutien monene ezalaki beaucoup plus ya Fabregas, ça veut dire asalela yo bavideo, atanga kombo na yo na bainterview, ye moko mpena azolobela yo en quelque sorte, lokwa aportaki mpena donc drapeau ya kombo na yo kitoko makasi, azokumisa yo. Qu'est-ce que ça t'a fait? Esalaka nga ndenge esalaka ye ntango amona mpe nga na reconnaître ye, naopesa mpe baéloge. Eza papa na ngai, donc plaisir oyo ayokaka soki nga naopesa ye barespect na ye, ngai mpe naoka plaisir wana. So namona papa na nga azoposte nga na baréseaux sociaux, aloba bien mpo na nga, donc plaisir ezalaka partage, esalaka nga bien. Sikoyo lelo oza mpe na orchestre, ozokumba bajeune. Makambo oyo remarkaki epa Fabrigas, osepela ye nango te ta mosusu à un moment donné mpe, parce que famille nyonso ezala na baproblème, ezanga problème te, etindaki yo na bakanda mosusu, olobaki mabe, tout ça. Qu'est ce que tu évites na orchestre na yo oyo ekomelaki yo bisika otaki? Bon, esika bato baza mabe ezangaka te. Ndenge moti oloba na Villa Nova, bolamu ezalaki, mabe mpe ezalaki. Biso mpe nde toza bolamu eza, mabe mpe ezali, mais tosalaka effort etake bato. Nzambe abakisela biso su intelligence na basagesse ya koyeba koencadre bandeko oyo toza na bango, koyeba koencadre orchestre na biso mpo ezala bien quoi. Quelles erreurs oyo oza koéviter mpo okweya ata mosusu na ba même problème? Wana na koloba wana tv te, wana na bombi. Ah, ok, peut-être po aider baninga mosusu baolanda. Bato mosusu mpe, erreur na ngai ya qualité mpa na bango. Donc makambo mosusu nga namona yango erreur, mais moto mosusu amona yango yango nde qualité. Genre kofingaka bato, koignoraka bato, kojalousa bato, kozala motema mabe, koboya kondima eloko oyo ezomonana mpa bato mosusu, eza qualité na bango. Sikoyo nga, mpo na nga eza défaut. Donc naomona ke tozala vrai. So moto asali mamuna bien, ndima ou soit koloba te. Mais mpo bato mosusu baza bango, vie na bango eza kaka faut baboyaka, faut bafingaka bato, faut baignoraka bato, eza qualité na bango. Sikoyo nga nasala yango, nga nabomi makambo na nga nga je t'aime ya bongo te, tobomba. C'est vrai, en tout cas nzembo. Badéfaut na biso ya baqualité ya bato mosusu, baqualité ya bato mosusu ya bapassé na biso. Eboyo oyeba ngo ndenge nini? Ya bapassé da toleka. Eboyo oyeba ngo ndenge ta mosusu asalango, mais tema eganga mingi te, naoyebaki eza passé, eza te. Yango nalobi kaka baqualité ya bato mosusu. En fait, lelo omona moto asala asala album, aokanga bina file, mais bina file da asalaki de esimbaki. Sokomi déjà na niveau wana ke baokana elo. Oui, oyo même tobi jo trop mingi baloba petit petit oyo comprendre, petit yango comprendre de akotaki na liste ya bato bafaire compris na bato. Soki babandi otanga, Babandi otanga, babandi baFerre Gola, bave na so baFerre Gola, baFally Ipupa, baHéritier Watanabe, bamaestro Fabregas, bandi otanga baDeplick mpo maniance barobino. Nga ata na suka na ozala nde na file mpe ana liste. Lelo so gouvernement elobi baremercier bato basala basuccès, bato bazemba banzembo ya bien kota na bandako ya bato, je pense que bina file ozala ya kope kutu te. Mais siko omona motu mona asalelo ya bongo te, baokanela yo olia ye azwa baconseil, basala succès ndeni, bakoma nzembo ndeni mpo public elingango. Sikoyo oyeba moto yango akanelaki yo? Akanela motu nalekaki. Oyebi ndeni ke vraiment tel moto, par exemple, akanelaki yo? Tomona yango na baacte, tomona yango na baacte. To babeteli yo lisolo? Na masolo. Nake bokutani mpe? Na baacte. Bato mosusu bango babima na bafete, abimi na fete mpo babeta nzembo bina file, abimi na ye ma musicien, abimi, atiki fete, tosala nini? Et puis bon, normalement toyaka bongo, ezocontinue eya bongo te kunu. C'est bien. But na Filet aujourd'hui, c'est vrai, tu es une fierté, tu montes, tu es une étoile montante. Tokolobaki etiki so mpe mwa kopo oza kosala parce que okomolia mpe bien na musique yango. Bon, natiki yango te, mais eza géré na bato mosusu. Te mosusu. Nga mona okoka te kotuna yemba nzembo, kotuna teka ndunda na okoka te, mais du moins kozala oyo na lelo eza kaka musique. Oyo naozwa na musique, naosala effort to musique na biso ya wili. So ozobomba te, obenga mbanda prêtre, obenga mbanda prêtre pamba liwa matolo. Tellement à part musique, neti na bamoment oyo toa confiné bo, pas de répétition, pas de concert, mais omona Nzambe osala grâce na confinement. Mina vila paye sous deux car na kati ya confinement eza mpo en vrai mokongo, voilà. Toloba ke le fait que ntango mosusu obimi, mituka ekolanda yo ebele ebele, yango mpe kaka na kati ya idéologie ndenge olobi wana, ezalaka kala okobima motuka moko te, ofo obima ata na 2, 3, 4. Wana wana makambo wana nakopi yango mpa Watanabe. Nando asepela nga ntina aza na vie na nova, nando atambolaka na bacortège. Bon, nando asepela nango mpe ya Héritier Watanabe. Azalaki mpena musicien, abetaka orchestre ya motu, mais so aye kote moko eyindi, atambolaka na bacar ne ebele. Après bato baaccepte yango bongo, mona moto na délire na ye, na délire na ngai ya bacar, nalinga so naotambola na tie bamaster na nga, bavie na nga, totambola na biso eza délire na nga. Neti moto mosusu délire ne eza whisky, mosusu délire ne eza noir. To biso tokipaka makambo na bango te. Moto amela whisky ne uto, moto mosusu délire ne eza bamomi, totyaka à l'aise na badélire na ye, batika mpe ngai mpe moto ya délire na ngai ya mituka, bandima kaka keya na délire ne. C'est une très bonne chose. Bina Filet, obala mokoni? Jour Nzambe akolinga et puis jour namonaki nakomi na mama fona bala, mais je pense que 2022 eleka te. Ah, donc oza na mwa bon une année na ndambo ya tozela osala bacortège. Non, non, non. Na kati ya badélire. Nano mwasi, mais ti ba 2022 fona bala. Ok, mais c'est une bonne chose, félicitations. Merci. Bina Filet, oyokelaka Kisenso soni te ndenge bato misusu soki bayebisi ovandaka na Kisenso to ovanda na Kisenso azowangana? C'est venu d'où, ce courage là tu t'es dit? Frère na nga pa tantine na nga, napesi ya na nga Sylvain Kisala mbote, bonza so mpe ya Florent, ya Remi. Nga nandaki bacongé demi, ozongi chez bongo Kisenso. E nga na kote na nga namona mpe depuis Kisenso ezala Kisenso ya mosusu, toa mpe ata na musicien moko te oyo abimi mpe asala fierté ya Kisenso. Nga lokola Nzambe asali grâce, nabimeli na Kisenso, nazala mpe honneur ya commune na ngai na ndenge ya musique quoi. Ndenge mosusu bazalaka mwana Matete o mwana Yolo o mwana Bandal. Nga sikoyo na mwana Kisensu, nde grandi na Kisensu et voilà. Soki nabotami kuna te, mosusu na ngai nazala mpe oyo naya te. Nzambe ayebi ani apermetaki baparent na nga basomba lopango na Kisensu mpo babotanga, mpo lelo bakóma mpe na possibilité bakolonga yango, donc voilà. Très bien. Mais But Filet, tu nous interprètes quelle chanson? Parce que c'est vrai que le roi toujours courir derrière le temps, Zana banzembo batu balingaka mingi. Et maintenant, on va revenir par les chansons où ebima déjà au batu pe balingaka mingi, ou ba rozelelo nango. Tu vas nous interpréter quoi? Compliqué. Compliqué. Kuna siko kote na nazonga mpena na église na biso, banini, papa José Nzita, batatier na cruz, baya Marie, tobima wana. Merci beaucoup. Compliqué na dédié yango na Deo Batampi, c'est un petit frère. Donc merci beaucoup aussi à Pa Mathieu Muteba ya Mamina. Et encore une fois, merci à Kim Moussouloukou, ezaki anniversaire na ye. Merci beaucoup. Bon affilé, Merci à à vous le micro.